kiembote kuhana ne Congo kuna nzaya mvimba nzevo landa lukutulandanga muna yai kanali etu ana ne Congo bulombo nginanga kukanda muna nzaya mvimba mwakululuni nanga lukisonikisa muna kanali yai kanali etu ana ne Congo Ana ni Congo disongelevu mono itoyo ni Congo. Toyo ni Congo indiona nuni baika anga kunu na chinange nsamu buke na kamba kuna bata. Makotwa moni kufinda. Nete etangu ku egu bata. Kena kambi kanda. Imono ndiyoyo. E mono na paika changu ilu na tini. E unu. Voka lufue mako buka lubuka. Voka lubuka ko lomoniki yesi. Lukisoni kisa. Ana ne Congo. A-N-A spasu N-E spasu Congo. Kon kapa. K-O-N-G-O. E unu mudingala yubobela. Bandeko. Kanali na biso yango kombo nango ana ne Congo. Ndengi na utukolobe yango. Telefone na biso paske tozali base na Angleterre ezali 0044 740 40 22 327. Wana kombo ya kanali na biso, pardon, numero ya kanali na biso. Ngai moko na presentaka kanali oyo to parlaka mingi mingi sur l'histoire Congo ya Royaume Congo. Passe na biso, passe nyoso, kobanda na debi ya Royaume Congo, expansion ya Royaume Congo, sortie ya bana Congo, destruction ya Royaume Congo, reconstruction ya Royaume Congo, partout où nous sommes passés. Eti kozonga na biso, eti toye na poto. Ba histoire cachée ya Royaume Congo, to rakontaka yango. Vie ya bana ya Royaume Congo, surtout mingi mingi ya bana oyo botaki na Angola, ndenge ba bengi partout bakendeki, to rakontaka yango sans réserve. Soki bokoti na kanali na biso, s'il vous plaît, bomi komisa na kanali na biso, ana ne Congo, ana N moko A N A space N E space Congo konkapa K K O N G O. Bandeko na ngai lelo na kolobela lisolo moko peut-être ko kam sabino mais na kolobela lelo lisolo ya Angostar bomoni na lobi Angostar et puis na lobi Angostar ezali biloko mibale mais lelo to ko bandela lisolo na histoire ya Angostar et puis na komeka ko kabola yango ndambo ko buka yango biteni pour bon comprendre l'histoire na kolobela lelo na yebi ke mingi na biso pona arrogance to linga kate balobela yo to kolinga te makambo oyo bombaka babi misa yango me lelo na kofinga mutu te lokola nazali toyo ne Congo na koloba sans réserve. Oya kosilika, asiliki na ye, mengai, nazali patriote angolais, oye na bunde la gamboka nanga. Je me souviens, koko nanga mbala lobagi, kia mena kusa loko. Yai, yin toto tulu sisi diene yeno. Yedi adin toto, kadite koko iko. Na angavo di muangana, kansi kadite koko iko. E mono na natankelevo nete kiki makundatina obake zombo. Lindu kubuna kubo e zombo kubaka joko. Na mungo mame zombo kulenda joko mboti di muangana. Eko komono e zombo muangana di muangana kansi. Lenda natankele nana vu koto kotangi muulu. Lindu kubuna ko seo kote muulu vayikidi. Wisi kungwani kungana mkupingi langina. Kasi muna moko mami mono ezombo kalulenda joko.
Et mon avocat l'endri dioko et dio zombo mwenge dio. Si dio mwanga na kasi l'endri dio natako. Lelo oyo ndenge na lobi bongo o n'expliquer bino donc na limoli. Donc ndenge na koloba boye na koloba na ko raconter bino vraie histoire oyo ngai ba uti ko raconter ngai. Pesi manango na ko yebisa bino et loko nini ba tindi ngai pona koma na lelo likambo ya Ango Star. Bandeko, Ango Star wana ba sali yango ba créé yango na 78. Pardon na 1978 na Luanda na marginal. Na kopesa bino na adresse e pai yango e bandaki. Histoire ya Ango Star ba créé yango na le 11 novembre 1978 na marginal na numéro na rua Louis de Mutaseu numéro 13 na Bairu Patricio Lumumba esika Ango Star et Salami tango Ango Star et Salami daye pour bakoma na Ango Star ezalaki bandeko moko bautaki na Belgique parce que ezaki bandeko misatu bazaki na Belgique mibali mibale mwasi moko allo moko na bango akufaki il fallait ebembe ezonga na Angola c'est comme ça ebembe eyaki na Angola ezalaki soki na zana bonne mémoire et liwa ya ndeko moko na ye nisi akufaki na Belgique il fallait nzoto eya na Angola bakundira na Angola allo bazongi ndeko mobali na ndeko mwasi bazongi. Après enterrement, le kola moko wana alingaki miziki oyaki na ebemende kona ye. C'est là qu'a moni mais pourquoi tu vas nous isoler musique ezalaka te tout ça? C'est là que idée ya Ango Star e. Ko benga na bandeko e bazaki na tango wana ba yeko sangana tiba ke na marginal numéro 13 ndenge na otiko tanga bino adresse ezalaki na Rua Luiz de Mutaseu, Bairro Patrice Lumumba, na marginal. Alors, batu oyo, esika ba vandelaki, bazwaki ide, batu bazalaki présent, na mukolo ya liboso, ide angwe bandaki, ezalaki zigigi, azasuna bomoite, asia tika biso, ezalaki mushechu, ye azana Canada, ye azali cousin ya ami Eliano. Donc, batomisatu oyo, zigigi, mushechu, na ami Eliano, bango nde bazaki na ide wana. Précisément, ami Eliano, bango bazoki li kadiswana na cousin na ye mushechu, ou azana Toronto na Canada, nande ko zigigi, ke son âme repose en paix à sa koufa déjà, na ekuya droli, nde ko Remi, mushika, Kolasele na ami Eliano bango bazalaki na mokolo ya liboso tangu réunion wana esalamaki tangu bazwi likanisi baluka kombo alo likanisi ya kombo ezalaki na silisi bakombo te parce que na jour wana réunion wana ezalaki y avait aussi présence ya ndeko na biso Zinago de Makulusu azalaki présent jour wana y avait aussi ndeko na biso Tilope, le pape, Azalaki, mon colouana, et Ndekonabiso, Kamisito, Azalaki. Batouana, Bazalaki, na fondation, ya Ango Star. Pandekobona nga malam. Réunion et Salami, ba komi na conclusion ya kombo ya Ango Star, Angola, ya Bakoko. C'est là que venit le nom. Il y a Ango Star. Donc, ils ont parlé de la culture Congo, l'histoire Congo, l'histoire du royaume Congo. C'est là que Congo est Ango Star. Non Ango Star, mais Angola, Yabakoko. Alors, quand on a une répétition et bandaki, mais quand on a une répétition et bandaki, ba membre bazalaki, Tilope Lopabs, Zinago de Makulusu, na Kamisito. Kamisito, bango bazalaki ba membre. Alors,
tango wana ezalaki ba droli ba mushika ba keli ba shora ba shake ba debaba el joe ba zimbabwe bango bazalaki ba musicien donc à cette époque yaki ba droli ba mushika ba kiba ba chanteur eliano lokazaki guitariste yaki na sima zimbabwe yaki na sima ba wana nde bato ba bandaki en costard nazali ko préciser malamu ba kombo oyo bino boyokaki oyo lelo koma ko bunda lelo oyo koma sala ba trouble bazalaki nanu te natangeli bino ba kombo ya bato ko bazalaki na debi ya en costard ba répétition ebandi ba évolution ebandi natangeli bino kombo ya zi, ya zinago de makulusu te comme chanteur mais natangeli bino ye comme membre natangeli bino kombo ya tilo pe le pape comme chanteur te mais comme membre natangeli bino kombo ya kamisito comme membre na préciser malamu mais na évolution de tango orchestre bani ko ko répéter comme bozo comprendre que babandi ko découvrir babandi ko découvrir d'ailleurs bayiko yebsangai ke bango nyoso tout oyo bakomaki ba chanteur renommé oyo bayeki après ba prendre ko yemba na au sein ya en costard ko yemba na bango ezalaki malamu te bayebaki ko yemba mais ba musu bazokoyemba organ ba susu ba yebaki ko yemba te ko accompagner guitare comme tel donc il fallait ko guider bango ko lakisa bango ndenge nini ko sala yango alors ba komaki ko apprendre ko maîtriser yango ti ba yeko koma na sorti ya liboso comme na ko préciser bino sorti ya liboso et salamaki na Bayrou soki na Bayrou Benfica na Bayrou Benfica bomoni na lbaki ne bandeli na bino ke Tilo Pelo Paps azalaki chanteur te azalaki na comité membre ya orchestre même zina gone makulusu azalaki na membre à cette époque. Mais avec le temps, tant que na sorti, Zinago, na influence wa ninga mais yo ma so zalaka tellement mais pourquoi zo yemba te? Ye abandi ko yemba. Qui veut dire na sorti ya liboso ya en costard Tilope le pape be akoma ki chanteur ya en costard, ya en costard à cette époque. A continuation et qui Tilope a monique te tango ba inscription et comment ça les mamingi tango musique ezokola ba concert ba c'est déjà sorti à liboso na Bayrou Benfica c'est là que ba ninga mususu ba komiko ya muninga lokola dersu ayeko kota keli ayeko kota na je pense que la tango ki komboni ne bandeli mais en réalité ça la kité mais keli ayeko kota bango twana ba intégré groupe en costard. Après ça, Zinago de Makulusu, yepe, ba master kaka abandiko yemba, na en costard. Zinago de Makulusu, il me semblerait que ye akendeki wij, parce que moninga moko keli, ou bozaki moninga na bango, aswa ki poste na msala na wij. Il fallait kende na wij, akende kukutana na Keli. Na wizi ya kendeki kuna kendeki. Asali amitie na mbaninga mususu mazalaki kuna. Rive Kono na Pasha. Pasha Lureru. Asali bango amitie na wizi. Alors, bama kama mususu. Ezali initi na kote na detayi nango. Me nazali ko prefere mingi ke. Ko explique bilo ke. Rencontre ya Zinago. E salami na wizi. Ipa ye akeiko yebela Rive na Pasha. Mais en réalité, Zinago zalaki kamara ya Keli oyo ba nobaki na wish. Azaki poste na wish. C'est là que Zinago aibanya baninga na ye.
tangu zinago ai azongi Luanda, tangu baninga wana rive na pasha ba ye Luanda, ba luki moninga na bango wasaki na ye amiche na wiji. Ba komi, tangu ba komi, wabi master ndengi ni orkestri, no orkestri disa jila kuivuluwe. Ame master, bisu toko ya. Sila ke pasha, aye na orkestri. Pasha, abaniko yemba, pasha pe, ache moninga nena tangi, no rive, vrema kuna orkestri, zade ako repete, rive pe, a integre group. Donc, bosa komona keno, tangu deso aye, tangu pasha aye, tangu rive aye, donc, Anko Star ezalaki deja. Ba bandaki diya ko repete, e bango ba ye, ba renforce orkestre, ndenge ezalaka toujours na emakametali miziki. Toujours ne bandeli, ba msou ba zangaka, abaliko luka mtu moko moko, abaliko kota, oya yebi, akoti, oya yebite, bazo yeko sa ye, along the line, ba msou ba longu waka, ba msou ba kontinyaka. Loko la tino pe, a kota ki pona ko couvrir na ba bisika ki ya ko yemba na influence baninga me ayiko longa mbiki na tikali mambre ba msusu oyo balinga la musique ba kota ki tina evolution ya Anko Star mais en réalité tango ba kota ki ba koma ki ba musicien parce que bazali ko participer na Anko Star mais tango ya ba concert c'est le ba influence tout l'andeli yango rive kono. Il me semble, habiter qu'à concert moko, même PD, c'est bon. Pas chapé, habiter qui va concert, bien habiter qui va aller ou bien trois. Mais basala qui peut faire partie, il y a Anko Star. Boyebi jeunesse tant on a qu'à boule faut, il y a poto, il campe il y a sape. Bah musicien Anko Star, bah bandit qu'il y a poto, moko. Ti poto bah on peut venir qu'il y a, mais qu'au coutana. D'abord, ti le père de qui membre, ti le père le pape, ayak de la poto. A tiki baninga, baninga msusu, babaniko ya, babaniko mata, komata. Ti eko salimake, Anko Star mobimba oye zaki na Luanda, ba yesusu kokutana na poto. Alo tango ba komi na poto, pomuni yaki terre ya sika, makambo ya sika, mutuna boule na ye, abandiko découvrir makambo na ndenge na ye. Na ba découverte wana, ba boule msu yike no, en tout cas, tombeta na viva la musika. Ah, te papa wemba, ah, te pacha, l'okola zana ki pire moto, yarive kono, ko banda deja ba wisi, parce que ba histoire msou souna detaye yango te, tina na detaye yango, exacte, parce que ça importante, mais, boy ba kino, azana ki pire moto yarive kono, rive kono, pire moto ya pacha. Komi pe, zinago de makulu, so zaki pire moto ya dersu, pire moto ya zinago. Er moko, bazo kanganana, ami Eliano. Me bande konangayi, na lingi na kende siko na detaye, po ba koka ko vande sika moko ba kokite. Po ba tombla lokumi ya Anko Star ba kokite. Ba bandiko kabwana. Rivalité bandiko ya. Superiorité bandiko ya. Kombwe bandiko ya. Mwaye Anko Star kontine li susu. Eza li susu te. Bandiko ba bisi buruke te. Biso. Sokito yembi. Eko zala Anko Star. Paske batu mosusu. Ba bandela ko reklame ba droit na bango lokola ami le biko na ekutu ngai ekutu na sala ki Anko Star parce que mushechu azana Canada azasu pe na bango te donc mutazana bango na France ezali ami Eliano yim dagin ko fondateur tango bango bazalaki parce que Zigigi asi akufa deja que son âme repose en paix mushechu azali na Canada alors bango tu ba se retrouver pe na France Suisse zinga wana alors ami Eliano atikali ko fondateur na bango. Et bien, si mon boulot, ben, il y a un cabana. Ben, n'inga ba keba monikete, et stika tout toko beta, toko benga yon Anko Star. Donc, ba star, ya Angola. C'est là que vous m'avez dit, combo ya Anko Star, et changer, comme Anko Star. Bandeko, n'a que de nana li kambo ya Anko Star. Tango Anko Star et salami, bon moni ba, bandeko lokola ba rive kono, de ba dans la France, wana ba pacha. Ba Masua, ba Zinago, ba Emebuta, ba Ngotuana, ba renforcer musique, ba El Joe, ba Mushesha, ba Zimbabwe, ba renforcer, ba sali ba bitima ba concert na kombo nini, na kombo ya Anko Star. Me bandeko, bango nyo sona utaki na Anko Star. Ba iko sala, Anko Star.
ba pacha na rive ba bimisi album na papa Wemba bazi ba ninga mususu ba ekarte bango ba ninga oyo bazalaki na bango na Anko Star et pourtant bango ni surtout bazali bango le bana bazombo. Quand je dis bana bazombo, ozali ambanza Congo, ozali ya Wij, ozali ya wapi tango za mu Congo tuzobe bango ba bazombo ba ndenge tolegi renomé na na Congo donc naza ko simplifier ba Congo ya Angola bande ko nangai botika na limbo la bino baninga wana ya Anko Star to bana wana ya Anko Star na Anko Star ba miyebite ba bandaki na Anko Star Angola ya bokoko ba kena Anko Star ba star ya Angola meti lelo bango moko ba miyebite tango kutu bazaki na Luanda na Anko Star zinako zinago de makulusu na dersu ba kendeki kutu komona papa Sima Otoko. Oui, papa Simon Otoko, même valeur que papa Simon Kimbangu. Donc, a yamba bango, a pesi bango li solo, yaba Congo. Ba oteke na église, Simon Otoko, ba oteke na Angola, oteke na Congo, kichasa, ba yake na biloko, pour papi ya papa Simon Otoko, ba pili pili, ba pesi bango. Loko ba teke ba pire master, ba yon otike la papa Simon Otoko. C'est là ki bango ba komaki, papa Simon Otoko, a yambi bango, kuna. Parce que vous avez un biloko, vous avez un Congo, vous avez une église, vous avez un biloko, vous avez une église, vous avez un parenté, vous avez un moko, vous avez un bengi master, vous avez un tout cas, vous avez un moko, vous avez un tout cas, vous avez un moko. C'était comme ça, bango, vous avez un zinago, de makulusu, na dersu, vous avez un bloc, vous avez un tika, vous avez un patron, vous avez un accès à bango. Bandeko, oyo, bandeko, na lingina limbo la mwa mouke bandeko, boyebi mboka, ba bunde la kayango. Andeko, soki olingi peuple na yo, il faut bolingo na yo o laksango na peuple. Bandeko, nalingi na décrire bandeko wana ya Anko Star, ba musicien wana ya Anko Star. D'abord, ba miyebite. Ensuite, ba yebite valeur ya eloko ba bazala ko défendre, bazala ko défendre peuple angolais. Bazala ki ko tombola bendele ya Angola. Mais en réalité, bango moko ba yeba kite ke zalaki pona Angola. Avec le temps, ba milaki si oye bango ba zalaki. Ezalaki égoïsme na bango. Ezalaki mitema mabe zali kati na bango. Nazo parle sans exception. Bandeko, biso zali ba peuple angolais. Biso. Ngai, na mona kandenge peuple angolais a bundaka pona Anko Star. Bandeko na ngai, na sina mona mtu msusu aibisi mwininga ko yo master ngana salambile na Angola master azo bwa aibisa mwininga ko ya kongole parce que papa parlait sur Anko Star na ba misi ya kongole angole wana tomboka master ngana salambile master soko master ko ndeka makelele master mona ngana ndako kuzopla na ko bamba yo oh master pona disuka bite master ngana za angole na defanda ka Angola et puis Anko Star maliko sakala ngana ngote to ba grand star kuna nakati. Mais moi j'avais compris ce que mon frère disait. Ndeko wana zali patriote, azali ko parler sur Angola. Aye ba ki ba capacité ba ndeko na ba ngole ba ko na musique ba bomba zali na yango. Mais ce que lui ne savait pas, batu oye ye alinga kazo komisa batu wana bazali tema mabe. Donc tous ces gens là ya Anko Star, muti ya motema malamu azate. Donc ba linga ka peuple angolete. Biso nde bangole to nyoko maka, biso ba Congo to nyoko maka to lingaka bango. To zaka na souci na bango, mais bango, bazaka na souci na biso te. Donc, tibo kumisa ka bango, bo tchaka makelele wana, ba mona ka bino rien, do mona ka to zana mbongo, azo mbongo na yo alia. Mais na mitema na bango to zate. Et puis baza wana, bazali mitema mabe. Bondi melanga. Donc, balinga kate moninga abonga, moninga leka. Na lobi yango malamu, sans exception. Ambuta ze hatu, vo fwema lufwema, lufwema iku eno. Nzevo, linanga enzimbu, selo tume hatu, na ambake kunzila atiu kune mono, kasi, emono kimona anga wongako. Donc, ndenge na solo babo yonalingi, peuple angolais a comprendre keno, batu wana ya Anko Star, bangone sotu, sans exception, bazami tema mabe, mtokote malamu azate. Ba mizise wana. Basa na muru ya Angola te.
bazaka te na posa ki bango, babeta po peuple angolais asepela. Bazaka na souci te ya drapeau ya Angola, bazaka na souci, bango bazo ambongo balia, c'est tout. Bande kurangayi, na mona ki likambo oyo, peuple angolais ayeba yango, ba Congo ya Angola oyo ba sipotaka bango, ba yeba yango. Parce que bango moko, peuple angolais asana bitema na bango te. Peuple angolais nde akoti sa ba ango star na bitema na ba. Donc biso ba angolais to koti sa bango na bitema na biso to kufa likolo na bango. Na lingi peuple angolais ayeba geno, pasi yo te omona kapo na bango. Yango te, basaka na souci wana te ya biso. Bandeko, na mitema na bino, bolongo la bango. Bobi misa bango. Bobi misa bango. Pongayi, nazana message ona ye na yango. Message wana, ezalite ke, na laliko la muka, na zuye espinasyo yanga moko ba pase na ngati. Non! Nga nazali, toyo ne Kongo. Mono yi, toyo ne Kongo. Na yebu saka bino ke, soki na lamuki, na lobili kambo. Likambwana bayeko yebisa nga yango. Donc soki na loti yango na ndoto na moipe makabongo bazongela ka koyebisa nga yango. Soki ezali kamo ezali divine euti na mystique Congo. Soki ezali ba koko na biso ba bimela nga ngai ba koyebisa nga yango. Soki pe ezali libota na ngai ata na moi na vandi boye na za koyoka baza ko loba na ngai na ko tala boye mutu azate. Me baza ko loba na ngai. Engana sako yoka. Bande kona sala ki ndokite. Bozo wanga ndokite. Me je ne di ke la verite. E baye kon loba nangayi likambo ya Ango Star. Dabor ban lobi langa likambo ya konano. Likambo ya association. Likambo ya association ya bazombo to sali yango. Na ba televizyon ba video kwa zako mona yango. Bande kona ngayi. E loko oyo eko kufa lisusu te. Eko kende mokili mobimba. Ndenge ba mikolo ba lobaki na ngayi, na lobaki yango, ekomi na matoi na bilo nisitu partu bozali. Ba eko loba na ngayi likambo ya konono. Pandeko na ngayi, na lobaki, na ba videyo, na salaki, etambula ki mokili mobimba. Lelo moto nyoso a integre. Tuzana ba kongole ya brasa ba benga ngayi, ba sa integre. Tuzana ba tusuma na France, ba beta ka ba gitar, ba beta ka ba mbunda, ba sa integre. De konangai pandemie oyo et pessimiste retard. Vous devez comprendre, même Tipite Gabriel a commis au courant ya konono en Angleterre. Est-ce que vous comprenez yango? Gouvernement anglais a pessimiste sale. Y a ba réunion. A pessimiste sale, y a répétition. Donc, au kotika mukanda moko boye, lobby ba bengisi, ok, d'accord, répétition ko zala kuna. Donc, et komi lika moko mystique. Tous vous comprendre yango te. Mundele a tuni sou biso te mbala moko za d'accord na biso. Nako lansele bino sal o wapisa yisou pona repetition. To salaka ba reunion to futaka li sou mbongo te. E pay to vandaka ba pesa ka biso sal. Sikoye to sali ba demandi to zo zela pona pandemi oyo. Soki pandemi oyo te mbele bo si bo mouna ki diza konono. E za ko tambla na ba TF1 na ba BBC mbele bo zo mouna yango deja. Pandemi oyo e bo mi biso. Bande kodangayi, bat, mazako kontribuye. Okumana mtu alamu kia soimba mbunda kuna ayeri biso. Bondi melanga. Likambo ya Anko Star pe eye. Yangona bo moni ngayi na bimi. Ko bange sali ngayi ngabite. Anko Star oyo na yebi yango te. Ezali nini? Na sali ba efor po na dekouvrir yango avan lelo na bima. Ba mikolo ba lobi na ngayi ke. Ba na wana ya Anko Star tango na bangwe koki. Baza la bomoko, batombo la kombo ya ne Kongo. Ba beta miziki ndenge ba yebi, bako sala mbongo ebele. Mbongo bako sala, adikila ketu hau, yana hau. Adikila makanda mau. Kansi ezombo, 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 kavila kani zombo ko. Muna nzimbu za ukulu wa sala. Afite kwenda kunapata enda sadisa. Ezozo zituwa konda muna mapata. Enda banika kuambuta. Enda sadisa. Ediyo zandu di kondile ma.
kimvula au enda enda tunga zodizandu zikondele vo fuluke ke bangele necessidade fuluke swamina enda enda tungi tangwa ifuene kasi kimbeni kaki kadiko balobi la ngai tango bako sangana babeta kaka miziki basala mbongo balesa basi na bango na bana na bango na babota na bango me babosa na zombo te bazonga kabake ne kobongisa oye sike zeli kobeba ate amunene te me basale la kabango na mbongo na bango bako sala ntena na bango ekozala ya kofongo part bako sepela bako mona bisengo balo bila kombo ya ne Congo mezo nzimbwa sale zao kapila kani kanda ko kapila kani bata ko enda tungi bisika ya bakoko wenze wana ezanga katwatiri boke bochili bango twatiri ba wenze wana ezanga kabazandu ezanga kaba toilette bocheli bango batwatiri kote wana ezanga na mai te soki bako tira bango mai na mbongo bocheli bango mai kote wana kuna ezanga badrakte soki bako somba yango na mbongo oyo boko sala mbongo ya mingi oyo boko ndima te naza koloba kaka oyo baye koloba na ngana matoi na ngai yango kaka ngana zako pase bino oyo ako bebi sa kuzana motema mabe kwenye baninga na ye ako sala vite ako longo ako kufa boko giko beta bo sala albumu na bino moto na moto wake na vina ye me bo zonga ka botombo la kombo ya Angola. Kombo ya Congo. Kombo wana. Ya kumbasa na mbezwe. Boko beta ensemble. Bosali bambongo na bino. Bosoki po boutaki. Bosali ya lobongo. Boteki bozui mbongo. Batiri mabota na bino. Bosungi pino mamboka. Me oyo kutana na motema mabe. Ki ye apanza kaka. Asana kaka mabe. Ako kende musika te. Ako kufa. Oyo alingi baninga te ako kufa. Moto na moto ako ko sala ya ye. Me ilifu bozonga ka bosala pona lokumu ya Angola ko tombola bendele ya Angola. Yango ba yebi singa yi. Kindoki na mitema mabe ozala ngo botika. Ngai na pesi message na ngai. Na suki awa. Oyo ako komena ngai. Ako komena ngai. Epi na ko explique deuxième partie. Oyo li solo ya Angostar. Lutoma sala.